Zambe ya pambo la bisonyo soli susu na tongo na yelo. Zambe ya salinga na yungolu, ya salinga na ugrasi, ya salinga na ufavya ya kukusa na sukele na eka tina tongo na yelo. Mwembi muka asili kuwemba eta lebete kulala kula muka ezali habitulite. Kasi suki tozali kulala kula muka ezali bobele ngolu nzambe azali kusala ngai na yo papa na ngai mama na ngai. Meme yo ozali kulala biso meme na nzela na Facebook. Soki lelo susu nzambe asali yo grasi ya kozana pema na tongo na lelo ezalaki na makasi na yo te. Kasi ezalaki po bebele nke ezalaki bobele na bolamu na ye na mawa na ye pe na volonte na ye. Ebele basili kokufa na kati na ngonga oyo ebele bazasu na kati na biso te. Eloko nini yo merite ndeko na ngai papa na ngai mama na ngai po te ozala lisusu na pema. Eloko nini osili komerite na tongo na lelo ezali bobele mbolo na ye. Nzambe oyo asalinga na yo ngolu asalinga na yo grasi ya kopusa na so pene na ye kati na tongo na lelo. Moko na moko lisusu akende kozongisa makanisi na ye na nsima kokende kokanisa bolamu na nzambe oyo asali na kati na bomoi na ye. Kokende kokanisa oyo nyonso nzambe asalele uta bomona na ye pe kino kati na ngoma oyo. Moko na moko kimosusu kozongisa makanisi na ye na nsima kokende kopesa nzambe wana bakombo na lokumu. Kokende kopambola ye na kati na tongo na lelo. Kokende koloba ete papa yo ozali malamu. Kokende koloba ete nzambe yo ozali malamu na kati na bomoi na ngai. Kokende koloba ete nzambe yo ozali malamu na kati na libota na ngai. Nzambe wazali kobomba yo ndeko na ngai papa na ngai mama na ngai. Waza kobomba libota na yo. Wazali kobundela yo bitumbo ozali kobona te. Eloko nini opesi nzambe wana. Eloko moko te. Tokende susu kaka kopambola kombole na tongo na lelo. Tokende konietola yo koloba ete nzambe yo ozali malamu. Soki naza na bomoi, soki naza na pema, ezali bobele ngolu mpe faveur ozali kosala ngai. Na yango na tongo na tokende kopesa nzambe wana makombo na lokumu. Topambola mole na ye. Tokende koleveki bonzambe na ye. Na oyo ye azali. Na oyo azali kosala. Pe na oyo akosala na kati na babota na biso. Na bavi na biso. Na kombo na Yesu Masiya topambola nzambe wana. Nzambe papa tozali kopambola yo na tongo na lelo. Yesu Masiya tozali konetola yo. Papa soki tozali na kati na bomoi. Papa soki tozali kopema. Ezali na makasi na biso te. Nzambe alola ebele bazali susu na ngonga oyo te. Yesu Masiya nini tomerite po tozala na pema. Ezali bobele na faveur na yo nzambe na ngai. Yawe toza konetola yo na tongo na lelo. Papa tozali kosanzola yo. Yawe toza kozongisa matonde epai na yo na tongo na lelo. Toza konetola kibonzambe na yo. Toza konetola kombo na yo kati na tongo na lelo. Tozali koeleve yo Père Eternel. Po te yo ndobongi na kembo. Yo ndobongi na masanzoli na tongo na lelo. Koloba ete papa yo ozali malamu. Yesu Masiya nkolo na ngai. Tout au long de la semaine nzambe alola. Tosalaki mosala. Yo ndobatelaki biso. Tomataki na bituku esalami na bato. Yo ndoprotejaki biso. Nzambe na lola. Toza kopambola mone na yo. Toza konietolaki bonzambe na yo. Eh Yesu Masiya papa. Toza kopesa yo makombo na lokumu. Nini tomerite nzambe alola. Na tongo na lelo. Pote tozala na pema. Pote tozala na pema. Yo sali biso ngolu. Yo seleksione biso nzambe na lola. Parmi les vivants. Sous la tombe on a des lots, topé sa yoni zambalola, tosa konetu la yo Yahweh, tosa kosanjo la kombo na yo, tosa ko pambo la mone na yo, mbeko na ngai, neto la mone na nzambe wana, pambo la ebisika yo zali, même na kati na ndako na yo, kokanga monoko na yo te, pese ba kombo na lokumu, zambo zali ko bunde na yo bitumbo za ko mona te, zambo zali ko bomba libota na yo, zambo zali ko bate la yo, zambo zali ko protege yo, pese ba kombo na lokumu, pambo la nzambe wana kati na tombe na lelo, Yahweh tosa ko pambola yo, Yesu toza konieto la yo, nani oya koki kobate la loko la yo, nani oya koki kobomba loko la yo, papa to mori te nzamba lola, la Bible nous dit, le ciel est en trône, la terre est au marché pied, qui est comparable à toi Seigneur, to mori te oya kokani na yo nzamba lola, to mori te oya bate la ka, to mori te oya bomba ka, to mori te oya zamba la mou loko la yo, na yango zwa makombo na lokumu na tombo na lilo, zwa makombo na lokumu, toza konieto la yo, Yondo bengami El Shaddai, o bengami El Adonai, o bengami la main cachée, le presque paix c'est toi Seigneur, l'incomparable c'est toi Seigneur, la main cachée c'est toi Seigneur, le soleil brotte du matin c'est toi Seigneur, le redoutable c'est toi Seigneur, Kumba manayon zambalola, neto la manayo papa, sanjo la manayo na tongo na yelo, nani oya zamala moulokola yo, nani oya tonda bolingolokola yo, le 24 veillard, jour et nuit, se prosterne Père éternel, et tout ce que Dieu sait, tu es saint Père éternel, alléluia.
Alléluia, kumba manayo, neto la manzamba lola, sancho la manayo yesu, bambo la manatongona lolo, tomonite oya zamalam, tomonite oya bate la ka, tomonite oya bombaka, tomonite oya tonda boli bolo kula yo, neango tozako pambola yo, neango tozako neto la yo, tozako zongi sa lokumu, tozako zongi sa kembo, tozako zongi sa masanjo le paina yo, yesu neto la ma, yesu sanjo la ma, bambo la manayo lisusu, natongona lolo, kumba manayo zamba lolo. Oui, à solo, papa nangai, maman nangai. Moko na moko disoke ne komita la kati na ye, kozom sa makadis na ye sima. Ok, le premier qui dit ça, il est en train de se faire. Bible est en train de se faire. Humilez-vous sous la main puissance de Dieu et il vous élèvera au temps convenable. Ok, le premier qui dit ça, il est en train de se faire. Quand elle a peut-être un élevé, il y a une femme, il y a une femme qui est en train de se faire. Et mon accord. La semaine, peut-être, on peut dire que mon ingali bako et c'est fait ça qui est en train de se faire. C'est un homme qui est en train de se faire. C'est un homme qui est en train de se faire. C'est un homme qui est en train de se faire. Tosenga mawana nzambe na kati na magota na biso. Tosenga mawana nzambe meme na kati na bandaku na biso. Tokende kosenga mawana nzambe na tongo na lilo na kombo na Yesu Masia tobonde ngombo. Yesu Masia kono papa tokusanye pene na yo na kati na tongo na lilo. Tosako ndio mawana yo. Mawana yo nzambe na lola ekita na bandaku na biso. Mawana yo nzambe na lola ekita na bandaku na biso. Yawe yo kela biso mawana. Yo kela magota na biso mawana. Yo kela Alléluia, Yahweh yo kela biso mawa, yo kela biso mawa nzamba lola, tozaliba sumu, tozaliba sumu, tozaliba mawa na yo, mawa na yo Yesu, mawa na yo Yesu, mawa na yo Yesu, ekita na mabina biso, ekita na mandaku na biso, ekita na magota na biso, ekita na biso Yesu, nakati na tonga na biso, alleluia seka, Yesu Masia, yo kela biso mawa, yo kela biso mawa, ey Yesu, tozalibi nete papa, yako pusa na pena yo, Alléluia, colonne, Yahweh, yo kela biso mawa, yo kela biso mawa, nzamba lola, yo kela biso mawa, kitisele biso mawa, kitisele biso mawa, Yesu, natongo na lelo papa, kosa ko plore mawa na yo, kose ni mobele mawa na yo, e kitela biso, natongo na lelo, Yahweh, yo kela biso mawa, yo kela magote na biso mawa, yo kela mabuna biso mawa, sambe na lola, yo kela biso mawa, yo kela mibunga na biso te, yo kela madona na biso te, yo kela biso mawa, nzamba lola, kitisa mawa na yo, la commande de son Messie. Oui, papa, nanga et maman, nanga et monsieur, c'est quoi la bison? Qu'est-ce qu'on implorait les sangs de l'agneau? La Bible nous dit le sang de l'agneau, c'est le sang qui crie puisqu'il y a le sang d'Abel. Le sang de l'agneau, c'est la protection de la vie. Makila mwana na pate, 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 makila mwana
Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux sur la terre. Mais évitez les camoufles, peut-être pousser dans mon attente, mon allélo, ni bosson en zambé, ou en âme. Tenez qu'on dit que c'est un zambé dans l'eau, l'âme. Allez, quand la commune mon lit, ça n'a vie, n'aïo. La carte, ça n'a pas de temps, mon allélo. Le bête en zambé, papa n'a poussé ni péné, n'aïo. Pote, papa, y'a pas de solution, n'a pas de déranger, n'aïo. N'a poussé ni péné, n'aïo, n'a pas de temps, mon Pote, y'a la commune mon lit, ça. La carte, ça n'a pas de temps, n'aïo. Le bête en zambé, mon lit, ça même de qu'on a osé qu'on a n'aïo. C'est le bon qu'on a ensemble, et mon lit, ça m'a vie, n'aïo. Et mon lit, ça m'a l'air qu'on a eu la banane, n'aïo, n'a pas de n'aïo. Quel est le zambé, l'eau, attendant le bon qu'on a eu, assemble Résistez au diable et il fuira loin de vous. Bible les accompagnés, nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les condamnations. Papa Nangaï, maman Nangaï, Même pour la ndaku na yo pour la libota na yo peut-être biso bana nzambe tozali kolala mais mon goût la za ko multiplier ma stratégie na yo
jour et nuit, que nous gardons que nous bisoman ensemble, que nous gardons que chaque que déstabiliser bisoman ensemble. Mais encore la tombe dans les lobes. Toi qui es de consulter qui a coqué les milam, toi qui es de copier bisam. Nous sommes bengami à Munguna, nous sommes bengami à Mieli. Oh, mais ça n'est qu'au can, qu'au bonisam. Même la vie n'ayo, même la carte n'anda qu'on ayo, même peut-être ici quand nous sommes au salam. Seigneur, de moto ensemble qui ça, moto ensemble bisam. Ma projet nous sommes à Munguna, oh, mais au can, mais au bonisam. Pour la vie n'ayo. Pour la ndakula yo, pour la libota na yo, bien la moto dans Zambé, et tout Mayangon, et si qui s'en est, la tête pour la vie sur la sienne, et ensemble la yo, la moto de la moto la yo, le feu de Roman, le feu de Roman, et qui t'a la tombe dans le monde, et pour l'Issam, le feu à mon Mouda, le feu à Yoli, la Zabo Kanam, la Zabo pour l'Issam, la Bajou la Lisso, la Mabo de la Lisso, même le feu de la Tata, et la moto dans Zambé, moto dans Zambé, moto dans Zambé, et pour ça, et tout Mam, c'est la vie sur le La tombe dans le vent, la tombe dans le vent, la tombe dans le vent, la
Yahweh Nzambe na bolingo mo sangisi ya batu otikana kokutanisa batu mibale misato pamba te sanki o permettre osali ya kokamwa na tongo ya lelo Yahweh osali te na kutana mama na ngai na kutana papa na ngai na kutana ndeko na ngamo bali pende ko na ngamo asi ya keto kumisa yo ensemble longo na bango tikete kombo na yo ekumisa malikolo ba kombo nyonso bisika oya nyati matambe ya makolo na ye epesa mela ye oyo ekuta mikati na vina ye ya mabenkolo etikala bobele pai na yo zambe ya motuya oyo lakaye utamele bandele ya mokili epesa mele na tombo alelo totiki liloba na yo ebandele pesuka na sialuboko na yo zambe liloba oyo ekobima na tombo alelo eplis ebakisa makati na vina ye ezala ekobima mpona kobikisa apika ezala ekopima mpona kokangola libota na ye ekangolama ezala mpona tina kolongola kufa kufa pe longwa kati na vi na ye na kombo na Yesu Kristo amen. Amen. Eske tokobetela Yesu makoto makasi aleluya nazolinga bisikoza yobetela lelo pe mobali maboko betela Yesu makoto makasi Yesu makoto azali zambe aboki na nkemo pe na lukumu tena masanzoli tozo sala course na montre na pesio mbote na kombo na Yesu amen komo na yo na komisi zambe eza facilite na Amerika ozo sala musala ko banda lembi tisambi et puis oye pe neglize eza lingolo ndenge na ipisa kabino ke chaque fois ke bokuta makaliboso na nzambe butupe moi ezali facilite bokanga matoi ezali lokola ndeko moko awuti koyebisa nga na biro awa alobi amoni ba biblia na Facebook ke apesi ba pasteur ba male ya dollar e patron moto a biblia alobi pasteur akowanga na toko biblia kombo naye na kata ina koseka ngapi ngonga nzambe pe ko banda ko sale la biso ekoki haleluya amen haleluya amen ngonga nzambe alingi ko banda ko sale la biso pe soki l'état américain alingi banda ko sale la biso mabezate ezali droit ya pasteur nyons aux États-Unis haleluya amen siko iza pasi ya nini
Ou qui pasteur moko basunga qui est puisqu'il y a des pasteurs bazana ba document mosus moyena lobango au dilo dio de la chair isate allo eza le kole ba pasteur ya ba spanish eza ba pasteur mosu ba américain basala kabisa la te ba fandi na bandako ba futa ka bango chaque mois ba futa ka bango fandi ka bo chèque zoya basala ka te Scopisso comme tozo sal nan to comme na niveau anate comme tozo sal nan to comme na niveau anate mais na yebi ke to comme na niveau ana haleluya amen pona zambe to kufanda na nda to kuboya ko sala pote zambe azo lukumu ekokoma na mama moko meme yoko bado kufuta église te cheta ko kufuta église ezo kuta na gouvernement ndeko kote tozo kende Alléluia. Amen. Na yebi ke na moment confinement o eza pe il y a aussi de l'église, des églises o basungi bango. Bao baza à nord, mais je pense que ba détail mususu kaka ba sain na zambe toza na bango de ba yebi yango na ba démarche mususu toza kati na kobanda ko sala. Lobby non, c'est pas lobby ezalaki vendredi nazalaki na mondele o ya sunga kabiso na biloko kolia. Alobi basali constat pour na ba frigo ezate et puis ça na biso za moke na mekaki ko sala ke même ngambo ko na zo engagement ko somme mata bas ba congélateur ya debo wana eza na cachet na tali yango na menard eza ba $600 so ba 700 tozo atali bale mais to sali constat biloko ko banda ko fanda wapi na boy ko tout sa bango mabako moke moke bo sangisa ka awa. Je pense que mon tatanga kofran a ebi secret na yango totambola kana ordre tozo bunda jusqu'à ce que tokozwa ici kamune amen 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 bongo ya église za sacré et surtout que pasteur azo sala jamais côté la miso na kati na panier puisque za mutoki na bino bopesa ka pote bo pambola mais soki comme que pasteur a ti miso na oyo bozo sala to o bozo pesa azo kanga mapamboli na bino kolo apa bola bino nyonso amen tozo le kanalite ya tema na biso ezali la délivrance des esprits des morts la délivrance des esprits des morts je pense que lobi to lobela ki likolo ya sutema moko ou eti ozawapi to tiraki yango na mukanda ya Genèse chapitre 3 verset 9 Je pense que Biscat est occupé comme bandelé les sous. Où est-il? Genèse chapitre 3. Nous sommes dans Mukanda Genèse chapitre 3 verset 9 jusqu'à 11. Genèse 3 verset 9 jusqu'à 11, le nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Papa Bandela, il faut que le ba amen puisque zana bomoi. Oh ya kufile lo azana makasi ya koloba amen te Bandela papa. Genèse 3 du verset 9 jusqu'au verset 11, le nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Mais l'Éternel Dieu appela l'homme et qui lui dit où es-tu? Zambé abengi mobali, abengi de konabiso na komboya. Adam, je pense que bazalaki ensemble, puisque tant que bazalaki mabe bazalaki toujours ensemble. Adam na Eve, babeli li bango pana zambé batuni atuni bango boza wapi? Ils répondirent. Ayanoli, j'entendis ta voix dans les jardins. Nayoki mumbongo nayo, mumbongo nayo, nayoki yango esaliete nazala musika nayo. Et j'ai eu peur parce que je suis. Nazui kopanga puisque nazali sabi la bana zoto tofandi na se. Zambe abeleli Adam. Oza wapi? Adam lopi. Nakutami ya kopatama naza musika nayo. Pourquoi puisque na kutami ya kosumuka na kutami ya kosala mape liboso na batama kite liboso na sumuka kite
oyo pesi ngai lokola musungi nde nakutami ya kosumbuka nde nakutami ya kobebisa. Soki otikaka ntanga moko nazifaka lolenge nazalaki liboso nakokaki kokuta mabolungu te. Meloko esali ete nakutama mosika na yo eza koza mosuki oyo pesi ngai. Eza na bato bazalaki bien, bazalaki na venir meilleur, mais a koza ya bendiction kaka nzambe apesi yo okomi mosika na nzambe. Oeti tosengaka gloire, oui c'est normal, tosengaka élévation. Na kozala naza pasteur nazosenga élévation des États-Unis un jour nakutami na stade ya Iowa ao bato plein bamindele bato ya minoko nyonso. Est-ce que nakotambola mapeka likolo te ubie nzambe atombolaki ngai sanki ata yenga puisque mwelo afaki ekotala libulu batayaka ngo po ete ezwa forme. Combien de personnes lelo bakutami na mokili baza peni na États-Unis, baza na ndako kitoko, baza na banda kitoko, baza na babale, babale kitoko, baza na kimia. Meni nesali ke oko ma musika na nzambe, ueti. Akoza musale ya mwende ko sale ke oko ma musika na nzambe. Ubi akoza mariage, nesali ke oko ma musika na nzambe. Ubi oyo kutami na mwetu na kafoleta nzambe te. Ueti. Continuez Bible papa. Après le binini. Ils répondirent, Ayanoli dans le jardin. Nayoki mbongo nona kati na jardin. Et je y peux pas. Nayoki mbongo nona entreprise au pesa kangai. Nayoki mbongo nona lipala na kuta maki. Nayoki mbongo na yo na kati mutuka. Oh nazalaki nayoki mbongo na yo. Na baole pe palata na ngai. Par na yeza la katite. Yango nena yoki mungongo na upe na batami. Eske tango tambo laka. Oza laka pesir na motema noche par na zambi za laka nakati. Nazana posa. Biso nozo na tongo alo leto refleshir ensemble. Yake tango na tambo laka. Nazalaka. Eske par na zambi za laka nakati nangai. A par koke deko yoka niloba na zambi. Menanda kunanga pe na fandika bona lobi. Ah. Zambi liwa eko zo anga li loto lobi. Est-ce que par la lieu de la tâche n'angaye? Puisque c'est la qui n'a de comment qu'on a Bible à la nièce. Nini n'a n'a qu'on s'allait pour la commune, royaume des cieux. Yesu a l'obi kende te kabilo kono nyonso. Kaba, kabela babola. A l'obi na sala ka nyonso. Oko di ko sala nyonso. Mais mon thème est ce qui est disponible, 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 en Amérique, disponible, ce qui est disponible, ce qui est Congo. Ce qui est disponible, ce qui est disponible, il faut qu'Azamba intervenir. Mon thème est ce qui il faut assimba magie. Mais ce qui est la magie, c'est le qui. Nana yo taya ba vantire se le ki. Tanga Bible papa. Et je me suis caché. Et puis na batami pour la nini. Et l'Éternel lui dit, qui t'a pris que tu es nu? Nani a prendre yo que non aux alisa bilamba na zoto. Nani a prendre yo conscience. Oui. Conscience. Nazana posa conscience ya moto na moto sala na tongo ya lelo. Ya keto sala na nzambe na kosolo ba mama na ngai. Na ibisa kabino chaque fois tango na teya kana courage. Na teya kana courage parce que bozala ka er moko boye bofandi bozola na ngai. Na ngabo na bino pe bozambe la kapote. Zambe wana tika ngai tia ko ba toujours kati na kosale la ngai. Papa zomba na Matthieu chapitre 2.
Matthieu chapitre 2, verset 1 jusqu'à 7. Toko sauter dans 8-19. Tanga kaka 1 jusqu'à 7, après toko sauter dans 8-19. Jésus étant né à Bethléem en Judée au temps du roi Hérode. Voici les mages d'Orient arrivèrent à Jérusalem et dirent: où est le roi des Juifs qui vient de naître? Car nous avons vu son étoile en Orient et nous sommes venus pour l'adorer. Yesu abota abota maki. Kobota ma Yesu abota mi. Batu ba yepote ba ya ko visiter ye. Ko visiter batu ba yepote ba visiter Yesu. Zokande ba koi na maboko ya mokozi moko zalaki na mboka wana. Le roi Hérode ayant appris cela fit troubler et tout Jérusalem. Mokozi Hérode apprendre que Yesu abota mi a komi troublé. Ah bande Obi tangu yo ozalaka kati na kozwa peut-être yo ya bakate ko sozwi moda mulile ye bakate deja se ko sozwi ndengo za wana tango zalaka bon santé elolela ka mukongo makolo mutu moda mulile ba mona keno yo za bien bona bango yoko tandako. Tango yo sepelaka, bango bakoti matanga. Yesu abotami aza mwana muke. Nano atongi meble te. Erode na pouvoir. Atongi sami na kandi. Bien aimé, komi le sefer te. Même angande na zote yao, nami le sefer te. Serviteur, mousa na zamezo matao, simi mikro. Comme il est ferté. Maman, on fout à l'église. Comme il est ferté, papa. Quand ça le bousse, on a jamais été à la côté de Dieu. On s'est servi de Dieu, serviteur de Dieu. Puis si on fait du mal aux Alandangaï. Maintenant, vous êtes en Daka. On peut lui m'accolter et me dire on joue mon toque d'ailleurs. Et quand une église, on fout d'église. Et sur ma micro. Et sur ma chère Roy. Et sur ma tapis. Ma rideau. Zamba kontaka likolo na yo. Amen. Zamba kontaka likolo na yo. Et puis makambu yo salaka, batu basepela kana ngote. Porte église au kontaka, batu basepela kana ngote. Bien aimé na ligo songola misu lelo. Okanga opomba. Même on y a pesa ko ngote ya lizutu, ya lizuti. Soki ya lizitu, ya banoko na ngaba kongo. Alinga kayote, motema moteto nda bololo. Faites attention. Hérode abandaki kobanga Jean-Baptiste comme mosantu na Nzambe. Mais nini yaki kokoma, nini yaki kosala ba Hérode, ata loboko likolo ya Jean-Baptiste. Posa ya motema na ye. Puisque amoni mwana ya Hérodias, akoti na terra zobina. Mabine et se pelissier. Abengi mwana lobi se nganganyo si olingi. Mwana lobi se lana tu na mama. En razo kome pa mama, mama lobi se no mouti ya Jean-Baptiste. Mabeni ni Jean-Baptiste azalaki. Kaka po na profesi. Yake pekisami na fami ya moutu moko. Olinga yaya, olinga na leki. Philippe akufi, kanga mouti menjuro kozo mariage. Moko ni kwanze Hérode po na nini. Mama siliki. Ba mama boza ba mama nanga bikolo. Bobota nga bobota biso. Boza laka na sagesse mtusu denge bofandiao. Yake soko lingolo belangai. Na kosilika te na zamu sani na zami. Me soko lingolo reproche mtu mtusu akosilika. Atambo lina kombo na yo. Oto kiko remarke mabemo koka tina mtu. Tosambe laka na ye. Avant que tu n'aies, il y a quatre solola. Puisque tu n'es pas fatal, tu as un raisonnement différent. Peut-être tu as un bizarre, il y a un bon côté. Tu as un caractère différent. Tu as un bizarre à mon côté. Église, tu n'es pas fatal, tu as un piscine à Betseïda. Moutou n'a pas de la macasse, il y a un peu de la piscine pour être habillé. Mais on y a salat pour te, à quoi qu'on dégénère.
Oya sala jidote akomibwaka ndengeni. Lokolo yo sala sporte. Ozala makasi akomibwaka na pisinite. Ezaka na mutu moko le réparateur de brèche. Amen. Yenda koya na dernière minute na vina yo. Pota ye biso alo ba ke. Prends ton lit et fais quoi? Et marche. Nazana poso tambo na tongo ya lelo. Nazana poso tambo na tongo ya lelo. O koma bisika ba tumusu ba komite. Bisika ba tumusu ba eshwe. Yo le kaba papa nanga yo le kama mama nanga. Nazana poso o mata. Nazana poso mata. Kopanga ba oye bazuite. Na me zilite. Le panier circule encore. Il y a un jeu quelque part. Amen. Kopanga tout. Comment ça fidèle il bosse dans Zad? Na me silité. Amen. Na me silité bandeko. Amen. Na me silité. Fanda ka chaque fois au sambelak. Et tout na kanzambe nini na koki ko sala. Pe koma na koki ko tabusa manasa mokili. Même attends ça prophète te. Mais na tamu yo salika prière wana zamba ko talisa yo. Et pourquoi on ne peut pas faire la prière, Zambé, tant que l'état d'âme, il y a mon tutel. Tant que l'état d'âme, il y a bâton à Zola Kanabango. C'est le saint verset, papa. Verset 4, il ensembla tous les principaux sacrificateurs et les scribes du peuple. Il y a comme ça la réunion. Réunion, c'est là qu'il y a une. Quand il y a que. Va découvrir, va y aller parce que Yesu Azali. Pour t'abattre les solos, y a beaucoup de mal à Yesu. N'azoya bisabatu oyo, va bêta les solos na yo. N'azoya bisabatu oyo, va koma kombo na yo na monde des ténèbres. Va koma kombo ane ko baluka ya bango. Amen. Oh, osez le bamen à bientôt. Amen. Osez le bamen à bientôt. Amen. Pour comprendre que kombo ane zo baluka ya bango, papa sauté Ezra 19, Ezra 18. Verset 18. En arrière. Non, Ezra 19. Quand Hérode fut mort. Le col Hérode a coupé qui? Voici un ange du Seigneur. Dans la bouche de sa mère, Azokita, Azoyawat. Un ange de Joseph. Azoyana d'autre et pas à Joseph. En Égypte. Na Égypte. Ok? Et dit, lève-toi. Allez, ici Joseph, tellement. Prends les petits. Zomwa nawe yamouke. Et sa mère, na mama na ye, et vont dans le pays d'Israël. Okende na mboka Israël. Car c'est ceux qui ont voulu. Pote, ah, papa bande la car. Car ceux qui ont voulu sa vie. Pote ba oyo tomu toyo, oya liga ka cheve. Via mondo, oya liga ka papa mondo. Oya liga ka siri sa mondo se moya vi. Pote ko la sofe mo kila salenin. Somo. Amen. Amen. Alléluia! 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 Amen. Comment est-ce que vous avez dit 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 que vous c'est la prière, bien aimé maman, c'est la prière. Maman, ça ne peut pas la maman, oh yo. C'est la prière, c'est la prière. Yesu azali nzambe, asepeleki na tongo lelo. Asepeleki na tongo lelo.
Jova, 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 Jova,
Na fongo le fin d'ailleurs,
Pour l'agneau se termine l'homme de Naïr. Pour l'agneau se termine l'homme de Naïr. Pour l'agneau se termine l'homme de Naïr. Non, subite. Non, ça va être plus désagréable. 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 Nazo Pemba Naïr. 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 Moto na Zambe, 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 nazo fumba na fina ye, nazo fumba na fina ye, nazo kata ba chaîne, nazo kata ba chaîne, Congo chaîne, nazo kata chaîne, prison famille na bina zo pima, na pasi prison, na pasi prison, na pasi prison, na pasi prison, na Congo na Yesu. Badako tatu la zambe, badako kumi sa zambe. Tatu la zambe, tatu la zambe. Tatu la zambe, tatu la zambe. Tatu la zambe, tatu la zambe. Tatu la zambe. Tatu la zambe, tatu la zambe. Tatu la zambe. Tope se merci pour ton équipe. Okango le zambe, pour la qui pamba te merci. Sala siko prière na offrande na kaka ndemo telemiwana ozo sala prière ya kosaka bazo telemiso ba panye pesa kaka ka 5 minutes to sila sa prière to tika kana 7 minutes to space na respecte vraiment ngonga sala prière ya kosaka prière ya kosaka zake waya telemi liposo na ngai waya telemi na 2020 ngana ko ma décembre je Tali ya loko mga nazo mwona lilo pia nimetangu na lali. Avona lala na ebisi zambe, tali zanga etatama ya batu. Bazo fongwe langai, mwana moko azwe na mbwa, bakangi mbwa na singa. Kote mbwa wana tele mabanda kukoswa batu. Tangu nazo kangabisu na kontine kati na kosambe, zambazo tali zanga mbwa wana kwe ya kufi. Na ebisi zambe, zambe ya liyazi. Na pesa la kofrande, kandisa musala na sala. Mwawa ya tele mili boso na mpuna nini. Pwete ya peshe batu na zoka mba papa mbola. Lakisa nga ya zoka, alakisi nga mbwa kufi. Mwawa ya kufaki na butu ubiene me. Kupange loko te, yo zana victoire. Yo zana victoire. Ozo sala prier, ozo sala ofrande, ya victoire. Eza la 100 dolar, 50 dolar, 20 dolar. Ye pisa za menge na pambo lepo na victoire. Pesi nga na tongwa lido. To sami na kombo na Yesu. Oh Jésus. Oh Jova. Sala offrande na yo sala prière na offrande wana. Natangu zopusa na ozocha ufrano na panye jima noche na panye ya rouge soko za nangajima upesi nga na mabuko toza preske senti mwa zambi alo bilo na uyo zocha na panye zambi pa kusunga yo mama ya kana zambi la yo